Tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube. Edo Kaungu TV moko te frère. Partout panza sango pe kotikala nsima te o. Yebela vision s'abonne na chaîne yelengi na YouTube. Edo Kaungu TV oyo suka yelengi emami. Sans concurrent akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube. Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osalishwa malamu panza sango kobanga te mokili mobimba bayeba numéro 1 na bateatre ya banzonzingi. Edo Kaungu le grand et le meilleur producteur. Eza pasite Beta kaka Edo Kaungu TV na YouTube. Occupé sans ma raison. Partout panza sango pe kotikala. Pardon, non, quand la monde n'a pas maman. Ngala kanisi bato batambola kabaoka kabanjala te. Ya yo lelo kinja. Ole na restaurant te. Biloko yo kana sa. Ah, maman ni non tona balabala. Tina blo na keliati. Na nini? Ah, ebi ko sala mabe ya tinda mbonga provision pa biso nyoso to liaka yo zo mbongo nyoso koti yango na commerce no pena otika biso banzala bata yo moko. Mbongo ya tinda ka bien sûr. Et Ali. Nde. Bona na kolambela o. Okinjala. Ngana kanisaka bato bachaka babote, moi ça monjelo, moi ça chaka so ayoka kanjala te. Njala na bino basela bino restaurant. Oh. Biloko nketo is. Muta kolamba ya Ali te, o biloko koteka so. Kolamba za tini. Eh! Ah. Tene dete likemba te mama na kanjala. Likembo ya gaile mboto loba na sanze. Mbongo ya masasa tika ka ya commerce no to ya provision na biso baleki na ye. Yango tango no kompona ko te mama. Te kolamba mbongo ya Ali. Soki bolingi lelo, lokwa bokinzala, lokende marché, bosomba ta ni to misoni nanga ngai. Bolambi pepe. Ya koteka. Ya koteka. Nakopesa binote. Oni ngata nanganga boy ndenge balo bato mama lobela kabisa na miso abana oh biloko ba yango popesa bana ka so hotel biso poisson mona makemba na nde fango ya yo kwei mama mbona ye so ya masa so bonga kabela mutu mbongo na mbongo na maboka pesa ko te otia no provision te ya likemba mongo te mama me pesa yo okay nazo bogiselo na oli yango la lipa kata na yo pesa mama na makemba to keli sa ni yango to abana na miti oh waboko sende bisalelite na lobi na bina ta bino moko baninga nyoso banganga na lokanga ngana koma kokanga na kacho oh kasi falo kanga moto oko jelo kote ya juma nesi avec ça na batiti tu connais comme le monde et puis docteur a eu sur ma cam vous jouez comportement mamulati et ça na mamulu ça est-ce que tu peux t'asseoir s'il te plaît? Il y a un point qui est anguille sous roche. Barcelone. Qu'est-ce qui a fait assez que la âge où maintenant les avons bouchés. On était ensemble. On était tous les deux devant le docteur. Il était là devant nous. On a observé ce résultat. Il a été clair.
là dans un normal. Et cette fois-ci, Yondé va tromper mes bouchées. Moi je sais, à ma guise connaissance, que moi si je suis tromper les bouchées, soit c'est dit à plusieurs avortements, soit c'est dit aux infections, aux amakassi. On dit très bien que ça ne date pas d'aujourd'hui qu'on est ensemble. Si vous avez une infection, déjà toi. Alors, tant que maman les a bouchés, c'est dit à quoi? Après, ça m'a des probabilités. Tu as été défloré à quel âge? Parce que là, apparemment, vous avez mon bal à Zuba. Là, tu m'as compté. Qui est cette personne qui t'avait défloré? Je venais à moi aussi. Ça le passe. Et ça qui choix dans ma volonté dans ma tête. Même à Genève, le bon enfant n'est pas tant toi. Mon bal n'a violent. À violer quand on a à Genève, c'est 15 ans à continuer à violer. Et l'eau noyée dans ça la vie. Tellement traumatisant. Et puis ça m'a mis dans ça jour au Koufa. Donc sinon au Koufa. La zaki tellement trop petite. Le balai et l'eau qu'on a tellement traumatisant. Arrête. Depuis la nuit du temps, au salarié, tout ça là. Tu ne m'as jamais dit ça. Vous bêtez la malison. Vous bêtez la ta papa ou à bout de l'issue. Ni qui que ce soit. Parce que c'est la vérité. C'est parce que tu l'aimais. Pour ça, tu ne pourrais jamais garder ses secrets. Cette vérité, tu l'as gardée pendant la nuit du temps. Pour toi, au bomba dans mon thé, on s'en mange. T'es une hypocrite. T'es une méchante. Nous awana, je préfère. On a une bonne sorcière. Les bossons on vit vraiment dans la pour mener les gazatoki. Qu'elle vit avec toi. Tu prépares pour moi. Mais on s'en a mérité le roi pas au vivre. Tu le fais pour moi. Oh, t'es une sorcière. Tu es plus scandaleuse. On de quitter, je vis. On de quitter aux anani. Bon date. Bon tamatala yo. Bon tamandiba yo. Et pendant que tu étais ici, on s'est soucié. En pasteur. On a âgé à 9 ans. Aux oies vérité au bomba, c'est parce que tu as apprécié. Dans l'impédicité, mon côté, depuis l'âge à 9 ans, a aussi porté le quoi, on a sorti à 15 ans. Comment moi ça n'est ni? Ah, mais oui, que franchement, je suis déçu. En tout cas, je donne raison à mes petites soeurs. Au Cameroun, dans la famille Nabiso, tu m'as fait montrer que yon deux ans aussi malade. Barcelone, vérité à niveau où il y a un bandobé qui n'a pas. Il y a un enfant de sa papa, il y a un petit Cardozo, il y a un bon balai qui n'a pas. Mon papa regarde, j'ai un bako saki. On m'écoute. Ok, non, c'est qu'il va placer tout en nous qui ne puisse pas bon résultat. Tellement que celui-ci, c'est mon ami. Tellement que celui-ci a yébinga bien et qu'à ça l'intérêt à bombe l'anga li kambouté. Barcelone. Ok. C'est simple, c'est tellement simple. Je ne mérite pas que cette histoire m'écoute les ailes de la tête. Je mérite que tu puisses comprendre une chose. Que tu vois les corvées que tu es en train de voir en face. Talangaï. Ah, talangaï, c'est quoi ça? Talangaï. Obenga. Beli boma. Obenga. Nanda nangaï. Ufandi bela kitu na somba. Na mambongo nanga pasi. Donc il a décidé. Ouais, là il est clair. Si au moins tu étais stérile il y a solo. J'étais déjà accepté comme ça. Je l'ai dit ici nuit et jour que j'étais accepté comme ça et que l'animateur soit ton robot t'as mais ton fan là. Mais robot Milani Kambabongo va épouser ton oncle sur mon bal chez les tantes là dedans. Kendo balai. C'est son pasteur en tout cas. Famille pastorale. Mais pasteur wana. Na dit que ton kabol na biso, mais non tient moulou na vie na. N'importe quoi. Bêtise.
Bimisa mami sur bandi no. Asani. Bokyo. Eh? Tobi. Kobima. Bokyo sani. Bakamala sura invité. Namo. Bituka bakamarade, ba ngoni bito boko vite camarade baye, batala pesa bino bolala kasola masuba. Bon nini? Merci, merci zinyo asala merci. Pour ceux qui peuvent na batali katikati mituna bino basini na baloto. Puis nini? Okotaka kuza moninga na yo. Okotaka kui. Ya ko sala bon pour ba voisin boyo. Ba voisin, on ngina ngana. Sika bilo sala wana ma to bi ma se juste pour ngolo baloba ay ngoto. Siko tama bobi makaboya la kangani. Nganda tatinda bino bosa kindumba, ba samante ko fere, mayebo, enje bino boyali mayeba famille. Mutu nyosa kache ba eba bino nde bozali. Kolata bali bandumba. Mama, benga biso la benga biso bandumba wala peno temino libosa lo pango benga biso bandumba. Mama moboti pinga. Elobe akiloti. No sambusa ba no biso to bandumba to bela biso bandumba. Elobela kangai. Bimeza na veni bo. Elobela ka teni nyango beta tabu. Tango fanda kawana odo bakaboni. Wanga moninga na yo. Boyo bela biso bandumba. Sikutango bino mibale bola muki te tonge tani bo chata to sote. Basani bo sukolite, sala bo kombolite. Wana siko bo sepe isi monte malanga. Bo lolanga lole. Lole ko bele vinyo banane. Yo ya ndenge nini? Makolo ya kukuba yo. Poli koloka biloko mikuse mwasa jipaka nchoto neti ngai mama nalati maputa kombe mibae nalati monkoto na chekola pona kokolo te bla mikuse te. C'est pas ça qu'on a bisanga ya ngwana. Ne moninga na yo. Mukolo te to lobi dans la miso de ngo respecter ma te poignet. Ya mara maka ngolo. Beta ngai. Oyo ni ngana koka. Oyo ngana koka ya ni baso ngo bomanga ya fa. Mwana. Mama. Yo bakate bino mi bale na mobali na yo bokuma bale na ngali boso. Lelo so ngana bika ke sapona mwana mobali. Mama. Ni yango esali yo likambo ekanga na motema banaka lo ebisanga tata na yo te. Nazali mabe. Afinga moto. Na pola. Nazali tata na yo te. C'est quoi ça? Et qu'est-ce que tu veux? Yo bomba li kama monene bori kama monene bomba la mobali no papa ngaka tata na yo. Yesu ngai tata na ba kama be mobali no komona ngai mabe. Mengana ye na ko ko na mo ko mobali na yo. So, so na ko bali kama nga. Papa elle est là. Na sekiti. Zoba. Zoba. Aïe bison ndenge. Zoba. C'est un makambo. Elle est en train de dire que Isaac depuis l'âge de 9 ans où le pasteur a bandé au violer. Elle a supporté cela jusqu'à l'âge de 15 ans, papa. Qu'est-ce qu'on peut dire là-dessus? C'est qu'elle a accepté cela. Dans l'âge de 9 ans, moi, je suis supporté Tata Mokolo Bongo. Et puis, moi, je suis en 9 ans! Je vous dis, papa, dans l'âge de 9 ans, de Bando, Bimana, papa, et tant que petite fille, Telesco Barcelone, Bouyangon, à 9 ans, a supporté Tata Lissoloté. Et puis, on n'a rien remarqué chez elle. Quelle malignité! Barça, Kolobate papa. Barça, na 9 ans, j'ai un goût déjà. Quand si moi, je suis en Gérard Nzambe, moi, ngai tata na yo na websa ngai kamute 9 ans à 15 ans. Donc c'est pas là ngo. Pour ça c'est bien ngo tu websa ngai tata na yo. Eh zo ba ko massa c'est mo tako keno ko mo tako zo massa. Eh massa c'est ngana mo na nzela. To kutale, ya ça passé. Ngana to mo na. Na ko bebisa église na ye. Ko panza biloko Dieu sur cette église. Ay ba ngai ko ba na zani nani? Ngai mo na maman Marie na zani nani avec l'église. C'est la personne. Papa. Na toi avec la personne. Na ye. Na ko panza église. Lobi on a vani na butu. Tata mo sino akerea. Akerea bengi ngai ya Botumbe. Mama Botumbe les États-Unis. Monique Botumbe a bengi ngai les États-Unis. C'est ça pour maman politique. Les ressources comme mon candidat politique a bengi pour ya sa moto ça la kala. Le pour rôle te mona nangai. Mais le ko baby si zéro pour ayo. Massa sina ko kanisa ye.
eloko nga na kosala masasi eloko nga na kosala masasi bokoka sango mwana mabe ngugu nyama asala kala na miso mobali olobaka te verité olobaka te me fait moi les commerce il faut nga na beba na Cardozo j'ai obimisa même bango musu na kokolo lobati mais makila na ngai lekyo ya ngai c'est parce que je jouais l'avocat ya moi c'est moi il y a une diablesse limbisa yo ça papa tikanga mwana papa nga ngati ndo ye boye bise pa kanga bilo na kende c'est te akanga bilo ko te papa comme so ala na bare malembe mais qu'est-ce qu'on a fait oh mais allo mon papa elle tout avoué oui papa asali moi sinayo asali moi sino papa Kobeta pete, kosokisa te. Yene fala lo ba vérité. Mokile ba. Sima ngape na zonga na âge à 9 ans maman mukolo ya ngape na ko mubane bo. Akei, okoka sango. Eloko ngena kusala. Ngena kusala kuna. Okoka sango. Eloko na kosala ko. Tambe. Ine mwasi na ngai. Zo bata. Tala ninga panda. Mwana mayela kuma boli. Ya ba we milonze. Na usalo nze. Zoba ye. Mwana zoba. Mwana mayela komi zoba. Mwana mokenga ngaseli mwana jeru anzame mwana koma ngubu. Papa tout tati moi ça me gêne et ça m'a mabijo. Voilà, moi si maloba et ça va chaque jour. Or tu savais au fond de toi la katsa motema na yo. Qu'est-ce que tu cachais Marcelo? Voilà, et baki? Je regrette. Avec toute confiance que moi je t'ai donnée. Mon intention, mon amour. Ah, baki ndako le bana. Attends, zali là, tiens. Ah, on doit s'aider. Otika ndako bobo tika ndako bebe bozali ma be na ma famille na bino ma bino. Bozama tina. Ndako ko le bego botina ko mona ka pasi ko. Pe ba ko bodo likambo. Yo yebi likambo. O yebi likambo ngaba mwana. O yuko wanga bo siko le amo vérité limité. Edouard. Zuwa kinga makamba no minzamba ko sa. Ngala ko kufa. Omoni nga ndela ko ena ko kufa. Pona bino. Oh, koti maman na ndako na utuna ngande ngona. Nazala kanda lilo. Lilo nazala na kanda. Mwana na ngabeba. Mwana na ngabeba. Yo. Oyibi makambo nyuso. Mwana na beba yo. Olebi mbongo libara. Eto lelo ko ngala ko sala yo. Ozale kinangai. Ngala to kaboni. Nini yango? To kaboni ngana yo. Oh, ngala be misundo ke Barcelone. Ngai na kufa. Nini? Kasi aye kuma kasuka zo bota te bakamyo kindo. Bokanyinga kuna na tsenda ba igina lo bokenda isuki wa. Yo mo wade ko solola. Barcelone sera mbula boni pana yo. Oh, Barcelone ça taba 10 ans. 10 ans. Ataba 8 ans. Pas 8 ans. Si. De 9 ans à 10 ans ou 15 ans. Yo zo kota Barcelone bien. Bon ngana pa na mwana tala mwana te. Yo mo mutu mabe yo. Oza leki mo mabe parce que la vérité na ko bomba te. Banda zaka na 9 ans. Ya pardon, yo ozara motema moto mito ke malemi. Donc ozo ngoyi bisanga boye. Mobali nanga masasi. Abima na Barcelone. Na Barcelone, yem da deveja ça makamu so deveja mwana. Ye. Masasi muta deveja Barcelone. Oui, ezali solo. Barcelone bien na monoko na yo. Ah, le bien docteur na bipe mutu mo babima na kala yem da bebisa ye. Masasi ngana ye, le pango ko koma ya Barcelone. De 9 ans à 15 ans. À 15 ans ça la mwana. Boyo saka wapi? Obala ko mona te. Obala ko ngate. Masasi bima so zalia. So zana na bima. C'est na ngoma. Donc on va se faire. On s'en donne chez moi. Moi na battre kangai. Moi na laisser kangai. Moi na sera kangai bakani. On ko bima na pango. On zanda côté. On sali sa bondoki. On na kana mosi. Sasa mosi ngwa na ngai. Lego na ngai. Ata ku bomo na kabini mibali. Mosi to ko zana ye. O kesu na mwana na mwana kasina ye. Ngai to kotala. Na bande ko. Ngai to kotala. Ça c'est abande ko bercer Barcelone. Laissez-moi. Okomona ye Barcelone ayambi ayi na babiloko okomona apesi Barcelone ya moi soka so ba biscuit ba nomona apesi Barcelone ebele apesi bano yanga muke ngana calcul na nazomona ka ke papa azomona ke Barcelone c'est akoli ba o yanga bazalo mike ah po mbele baza mutema be makasi boye masasa papa nani ya lo ba no pardon ya ko belisa nga pamba ya lelo ne nazala batuna ko beba batuni so ko benga ba so benga ko musu yango biso catholique to sala ordre biso catholique do la muso bate papa so li mbongo so musa ba do
wana te comment ça va loko bosoma lpano ke te makana ko sel pano ya église na bino mutu nyonso frère sœur oyo kokota na je ta passer même comme ça na ko baby sai ni na ye na ko baby sai ni na ye ekenga mbala moko tina motema ale ke yo te oyo no mono mwana ezanga maloba ya koloba nzambe na ngai mwana ngai nazotala mwana oyo nazotala masasi donc nayoki vertige ezosala ngai yaya nazokomprendre te oke kosanga nga kaka boye yaya ale jango nabengaki ye nayebisi ye nayebisi ale njango nayebisi ale kake jango ngana kofinansa so moto te okoboma ngai masaza ngana kokufila awa asati mwana azali mwana moke masasi asali yo nini kobota te mwana kende boye mwana kende boye ti nazopesa masasi bareketi nga libondela mpona mwana yasolo masasi neva eloko nyako zepa barcelona neva poni motema mpe boye. Écoute, parlons comme des hommes. Toi, tu es mon petit frère, donc je crois aux hommes et moral. Non, papa. Pardon? Non, papa. Non, écoute, c'est toi qui vas convaincre papa. Mais quand il est beau. Pourquoi demain? Je sais que papa sera trop dur. Azara trop dur, Ajira et Kotoa. Je dois baranaï, d'accord? Je sais rôle, s'il te plaît. Je vais rôle, on a convaincre papa. Il y a urgent. Beaucoup de gens ont merde. D'accord? J'ai des problèmes qui préoccupent ma tête, ma conscience, mon corps et tout le monde. D'accord? Alors savoir ce que l'inopé beau et des je sais que je vous ai beaucoup offensé dans ce comportement d'une manière trop méchante à un moment donné. Ne me rappelle pas s'il te plaît. Et puis apparemment, comme une chose sur la monde, on dirait. Je te dis des histoires où ils ont vraiment capital. D'accord? Je sais rôle sur le papa. Si vite et si rapide. Un petit frère là. On a sur les cas qui a c'est pas que pour reconnaître que non, au salaire on a bien non pas la mission. Voilà, c'était réciproque, tu vois. C'était vraiment réciproque. Mais non plus qui m'a dit, voilà, c'est la famille, les linges sales, c'est la famille. C'est pas un problème. Le vent est tiré, il faut le voir. D'accord? On doit foutre pour casser Azati. La famille reste la famille. Toi, essaye de convaincre papa. Parce que je sais qu'il quitte un moment. Je ne sais pas comment ça s'est passé. C'est la chose que je ne vais pas faire. Je ne vais pas aussi partir. Raison pour laquelle on a bien. D'accord? Mais j'ai aussi quelques baskets à fond à personne. Tu auras besoin de quoi encore? Non, ils aiment voler. Attends, 5 pains sur les arbres. Non, mais attends. DJ, le remis conditionnel. C'est quoi ça? Non, le roi n'a pas bon de l'eau au sol, on n'a pas comme si on le roi Bagé. C'est ça, Bagé. Non, tu peux laisser aussi. Alors vas-y, prends la porte et sortir. Tu es triste, pourquoi? Comme c'est quoi au chocolat, la gamme a moins photo sur la vraiment, ils ont vraiment urgent. Urgent, mais on a comme c'est quoi, on a évité. Tout sur l'absolu. Tout sur la seconde. Vous après. Oui, tout sur l'absolu. Na okokate. Na yebi nzamba lobela ko mingi na yebi ko zamusali ya nzambe. Na mituna eza combat ou bien eza réalité
mutuka moko oyo azali oyo akoki kosunganga eza yo Masasi. Oui. Eza penza yo soki ofongoli motema na yo olobi nanga vérité tokobunda na po toluka solution mpona minute oyo naza na queue de poisson nazoyeba te nani azoloba ya solo mais yo en tant que homme de Dieu na ndenge mpe outi prière oye siko donc oza nano mafuta soki okosi ngai ekozala malamu te na miso ya Nzambe. Prière au salut makambo c'est tout l'équipe bien. Oui, ça va, toi et l'équipe bien. D'accord. Nzambe atalisoni tinini. Message on a vu, Nzambe apesinga. Il y a des locataires na biso à Okima avec tout cet argent à Zanangwando à Futa Elote à Okima. Deuxième message on a semblé que Nzambe atalisinga bana ndenge bazana internat na Lubumbashi wana mopepe moko ya mabe kosala maparti kota Zambie et kolanda bango côté bazana internat. Donc il faut toujours à disposition que avant base de vacances 2 semaines avant il faut to longola bana kuna to na bamba awa musuba Alexinga ngomba kaka ngana temina sina otala ngomba siko ngomba on éviter na tuni Nzambe yebisanga ngomba ngo yani Alex siko on éviter ngomba ngo izaya ngomba ya makambo to ngomba ya bénédiction to nini mais na comprend jusqu'à donc na temika bongo Dieu ne m'a pas dit ngomba ngo yani Alexinga ce n'est pas compris siko yo mo la discernement na ngomba elobini. Là, c'est la montagne. Na discernement, ngomba kasi za montagne. Yo ngomba on alobina lingala, yo de na français montagne. C'est quoi discerner, ce que l'autre ngomba. Na ko discerner ngomba ezalaka bénédiction na bino ekoki komata. Ekelikolo ou bien vous avez un problème où il y a mutoko kufa, bo lela te na au niveau. Donc c'est cause de la malédiction. Ngomba ezana des explication nango ngomba ezali élévation ou bien ngomba ezali blocage c'est ce que on a l'efficacité te yo lobi esali so ibandeli beaucoup ku fait la moto siko pona Barcelone Nzambe traditionnel Barcelone na teke na sujet na matière o teke te po ani po ya azo bond de la pemi kono so ipana yo pona mwana o teke na bond de te po ani en tout cas aïe. Quand j'ai prié na Oyo Angola, c'est ce que j'avais checké en premier lieu. Mais je sais que Nzambe a repéré ça va mon kimia kaka. Nalobi hein papa, est-ce que yo moko don ndingo so bandi ko sami ponga na yebi déjà que oza pasteur. Avant au comment pasteur ba établir au makamon so nyonso ba sala na miso nanga na yebi. Est-ce que o le kala kirda? Ya vie na. Mais un pasteur avant Bape ça y est qui beaucoup na titre na pastorat mais avec un kirdam ça rendenge nyo se semi pour ça kirdam yo salamo ce que kirdam on yo tout na kirdam ya kirdam o ya minu kirdam oh papa tia ko memanga na bonga na zo tout makambo ezala nzela kirdam da am na yo o et pas basali o confesser nyonso oyo sa na vie na yo ba bon drapeau ndengo zo ki baptême avant zo baptême ba lekala kirdam il faut ba mabenyo so sa na mokili. Bon on fait ceci tikana sokola nanu na lia bongo on va pas te na tuna ki yo lo ba ki oza prêt donc to so solo là dedans déjà si na fongoli bwe pona koloba il faut to solo là déjà il y a un problème na mon oui bon zana bonga mana lia ka yebi te to na au moins na za na kemba mo na objectif o uti prière te papa Masasi mena sango nanu est-ce que bayamba mbali boy te na ya bayamba mobali boy te mais siko oyo nde yesima na yo ti siko ezo troublenga omoni na za boy na okima mo tout droit au but mais donne moi 5 minutes quand même na tuni ote na tuna ki olo ba ko za pré photo solo la ya ba boy banda boy koni oyo nde nino sali est-ce que sina sa eloka boy banda yebanga na na sala yebisanga relation ni yo zaka na Barcelone. Tozo solo là, on va nous dire pourquoi. Loba nangai relation nini yo zaki na on a Barcelone. De 9 ans à 15 ans. Ah! Masasi. Obi ke na vandi boye, ti nazo vanda boye. Pardon. Ko vanda kimia boye te poso vandi kimia boye na ko kufa na kati. Nazo nyokwa na kati na ngezo toka.
Masasi mwana ataba bakabino mbana bozaka pe ba mbwa. Ataba bakabino pe nde motema mabe. Masasi nazo partager no na tozo partager butu mobimanga no na mbetu. Okotika ngai okende pa mwana 9 ans po osala nini na mwana ya 9 ans. Mwana 9 ans ba organiser koto ya nzoto nano evandi malamu te ndenge mwasi azalaka. Tozo nyoka mabutu moya wa pona Barcelone po ani azobota te. Ngai na betela yo okende pa ya nga betela yo Masasi obombi na kati ya motema oboma ngai. Qui te dit que c'est vrai? Qui te dit c'est vrai? Qui te dit que c'est vrai? Mais pourquoi tu ne parles pas? Je t'ai posé la question. Mais j'ai raison, est-ce que c'est vrai ou c'est pas vrai? Mais qui t'a dit ça? Mais c'est une réponse au Il y a quelqu'un qui est venu mentir sur moi, sur mon nom. Mais alors, on a menti sur mon nom. Mais toi tu confirmes, pourquoi tu confirmes? Tu vois, mais c'est un homme de Dieu. Sur une zamba, il y a pambola, il y a tombola, et les personnes à madame. Il faut toujours diable, quelque chose, vous avez pas déstabilisé. C'est ça maintenant? Tambisa misute. Masasi yebisanga relation yo zaki na Barcelone de 9 à 15 ans ya mwana. Quand je prépare la grande dimension, il faut entrer dans de grandes dimensions. Il faut la percer et ça surnaturel pour entrer dans de grandes dimensions. Nous avons préparé un séminaire à Mouneno, Belgique, France, c'est là où maintenant, toi tu me poses cette question maintenant. Nathan, je te regarde maintenant. Quelle est la relation ça? Moi. Ah, ça si. Il y a solo penza. Non, qui sonne devant Yananga. Pourquoi vous êtes méchant, boye? Pourquoi? Hein? Makambunyo so bimite moi zali amona kayona mwana. Loba nanga ina no masa. Omoni ngeza boye so boye bisinga vérité. Na ko comprendre peut-être tant ozaka na mokili ndenge babengaka homme animal. Ozali na homme animal. Les lois sont yambi sur le col à mon conzipé mon bikis et peut-être ça qui passe na yo. Ce qui est à solo yebi sanga moi si na yo to kuta na biso so na ya na mwana to senga nzambe pardon to ça la prière pour likambo pour et ça déjà inceste aussi au ça ina kati. Pour nous autres troubler nga mutuko. Combien de fois je peux te dire na yebi likambo na te et ça kaka ben va troubler kaka ministère nanga ba de ça. Ozo répondre nga malamu. Ozo répondre nga na précision te. Si ozo répondre nga na précision te. Je te connais. Tu vends déjà là, tu vends déjà à 25 ans, on a zana yo papa. Mais est-ce que 25 ans, on va y aller, on se l'a dit comme yo so ebate. Pourquoi tu as wimba la moko? Ngana lo ba wite. Ya ya lobi na encaisser, ezo troublenga. Na komi kozonga lisusu ba biloko moko mike ngapela bande komona. Na yebi sanza beza la bongo te pardon, mais na bande komona ka eza papa na mwana. Donc na bande komona normal sikoyo. Ah, Masasi, est-ce que la bonté, s'il te plaît, pour ceux qui ont bongo. Ils ont bonté. Non, ils ont bonté. Non, vous avez bonté, vous avez bonté. Pour nga jamais vous avez bongo. Vous avez bongo. Yo aussi ko musala nzambe. Il faut soki likamozali loba ba bonde la mwana ya nanga nzela na efungwa ma. Pour moi na ye moko alobi yo eloko nyoso ngolo ba susu ah. Olunga bisanga neza komba. Ah bon? Vous allez venir. Vous allez venir. Vous allez venir. Et vous n'avez pas de non? Tu fais ça. Vous allez venir. Quitter. La ligne à terre. Bon, papa. Mais, le problème est que vous avez ma casse. Ah, n'allez pas bon, mais tu l'as pas rendu à mon top pour vous qui est de chocolat. Ils ont un manzan masali qui n'a pas autant. On a continué à monique et va pour le misère qu'on a une machine. Tant pas morning à demain. À nous, c'est bien non. Il peut pas makambo qui n'est pas oui ah problème est au dans kaka. Papa za papa na ngai boti kanga bongo te bani bili asi excuser pena makasi. Abi qui n'a pas yo faut qu'il découna. Nina moni bon pena ko des autres des makasi ndo. Si on gagne quelqu'un na carte ni. Qu'est-ce que ça papa? Tu pas tant qu'on va y deux autres. On va demain. Non quitter. Eh papa, mutami quitter si papa te na weekend te. Au final on va nous pardon aux papa na. Kwa ngana kende kuna fo yo mbenganga. Mais quand la kota ikuna? Non quitter. On va continuer pour nous quitter. Papa.
On voit que le show. On voit que le show. Allez, qu'est-ce que tu as? Non, voilà. Nga l'essentiel qui m'a loba. Tininga na loba na etanke. Na ye na lobi na ngai. Mais di bato abela ka. Le lo kalisinga, le lo moninga tata. Mais quand c'est ce qui s'est dit. Aso la bangu mona bangu no kete. Lunga nga la la. Soko di bale ba yo kana te. Soko bana ba ba ba. Le nda yinga tata na. Boyo démission. Yo. Lunga. Na lobi na nga déjà yoki. Ayo yibanga lelo. Awa mwana bila ukangi mwana salitawa ukangi mwana bila Abima. Masasi. Masasi. Viole. Tata mabe. Yawe wanga sonti. Si on va pas ngai. Hôtel il a bala leki na bala leki na. O bali leki na bala na ko bima na bango. monsieur, si toi yakana. Yakana no ngona yo. Papa, ko ngate ba takati ba yeba. Ko ngate ba tala pang ba yeba. Ngana je viela yote. Yo bumingai. Yakana no boy. Nani mama azaka sante. Mama nani? Ya. Mama mena zali wapi? Mama ndako. Tika wana be. Tika mama bana sabu minga étoile. Yakawanto solo la ya. Solo kama mama ubona mukete sa mukete. Mama bisa mukete na yebi. Esa mukete. Papa. Yakana. Nasari yo ni ngayo. Akota ndako wa. Akota ndako. Nasari yo ni ngayo. Ya kiti yango. Na bomi nani? Nasani kiti pa ina nga. Nasaka kiti te. Nasaka kiti te. Kiti yango yo na. Demani, imama bese. Lelo boko sambela te, na uti na grisi ya. Na tebe na grisi na isi ni nyoso. Bazonga, usali moto babe. Na lobi nyoso. Edo kaunga so makambote papa. Mozeli papa edo apekisa kiyote. Oh bibi, bokosa makambote bibi. Na kanyina bibi. Papa edo apekisa ko makambote yaya. Bokosa papa edo makambote so bate. Abi maisha. Banande ngi. Aye bisa na sino ko boma ele lo. Zela ka zwaki. Tokundi tokundi. Ta. Yaka poso saba mte mwa mkebo. Yako za kiti yango bana boso la kasi pardon senga. Hein? Yo zali kuna ngai. Na ye moto za se bibadi ya za ye moko. To boma ye. Uche na saki to bwa. Obama nzambe te. To boma ye. Na Obama nzambe te. Utanga saba so ba bebe. Matino tangisi kuna. To boma ye. Azaka ye. Elo kwa sali papa ngamo pe na yebi ya sali mabe makati. Tongo sema kia maboko moto. O boma ye. To zwana no temps ya ko vérifier pe. Ya to zwa temps ya ko vérifier. Po na zaki pe temps ya ko sola na ye. Mabe douari amo baba ya. Masasi papa. Yaka bosola na ya yake Ya. Sola na ndo bato. Tana ningo no tina. Ma bibliothèque nga. Tina. Pesa ye bibliothèque nga. Pesa ye bibliothèque nga. Pesa ye bibliothèque nga. Ya. Papa. Elo ko sangai na vida ngai. Ya. Omoni ma likambo izo aka mutu. Likambo izo aka mirte izo aka nzete te. Aza mosala nzambe bitumba pesa la ka. Makamsu ezalaka tamsu ba lobita ozaki paye ba lobi osala ki boyi. Okomi na bunzambe pe omoni makamsu eko na ngai na misala nzambe etomboli ngai. Nzambe atomboli ngai. Mais eza na bato bazotinda mwana wana ke alobaka babiloko moko ya contre ngai mpona réduire kaka ministère réduire ministère misu nayebi eloko te yaya nazoloba non nde nasimbi obi ndenge ozongi na zero na buki bakiti église bandimi nyonso na bengali bango na biso bango ozali moto akuta kango mbanga na yo zoba yo ozalaki onanda bolingo okotala bana yo te balakasi na yo lelo songa na zaki yo moto oza te
te na et pas mais peut-être beaucoup ça non bon ça na ah non na na koti na kimia na kambo nzambe na na buki na kuna yote bon na ko buka onde ni ya o ko kolo te ya na ngai o ko buka onde ni belele ha belele omona kusibagade kusibagade na bila ko sala boye e ko ngode oh ya kasi ozominyo ko la nzote ko longwa na ngote ko ngode oh ya Ekomode. Ukoma kesi. Yakoba, problème nini ko ya. To solo na. Ya zela. Ya. Ah ya. Ya zela te na simbi. Na simbi te na. Wa kimia te na simbi. Te na manki. Kuna sanga moko betingi bale. Te na besoin de kimia. Comment c'est bon? Tiens. Não te dá. Basta. Estamos Obenga komboni. Estamos Donc nga tata mwasi na yo. Nazolinga na yebiso boye. Ngai na koba toza ya na leki te ko ba o mwana mama kulutu mwana ya tata mwasi o mama leki na bango na nde abotaka mwana wana te. Toza vraiment libu moko papa moko mama moko. Oyebi yango? Soki oyebi na vie oki kosala nyonso oki kosala eza mabe te. Komona siko papa Masasi lokola papa kaka ndenge aza mobali na ngai te. Zwa na double sens. Zwa epe musali ya nzambe. Oyebi musali ya nzambe basakanaka na ye te. Ata aza na ba défaut na ye. Aza na alliance na ye na nzambe oyo tango asalaka alliance na ye biso tozalaka te. Mais tozwaka ba audace wana ya koloba kotonga ye kosala boye tozozwa ba malédiction na vie sans le savoir. Na kopesa ndakisa moko na kati ya Biblia. Moïse ye moko mutebisa bana Israël ki baba nini ba Philistin te. Mais ye moko akiko bala kuna. Mirana rotan ba otonga Moïse basala ki mabete po yende apesa ki bango miboko ifake moi as exemplaire. Mais nzamba traki wana te a frappa bango na lèpre. Okinga basakana na musala nzambe te. Donc yo ndongo vandi boye monika bien otali ovandi soki bato bapesi yo mbongo soki ndenge nini ovandi kamba moko imaginer na makambu otali te ba convaincre yo po vanda olobake yo bima na papa Masasi na 9 ans 15 ans yo bando na papa Masasi et soki ya solo yo bande ko bima na ngai tata mo sonda saki place landako yo zala ki pa nanga. Pourquoi de 9 ans à 15 ans au bomba secret wana lelo ndo oya koloba ngo bongo bas ndenge na zawa komeka komache monter parce que ngana fa na ignorance yaya ye atomboka sali makamu nyonso na bande ko zaya Masasi nani papa Masasi aya pasteur aya autangomba akomi na leli na sepumuna na façon nyonso awanga na motama wa sauter ti bible aza musala nzambe ndenge asala action na minute ngasko na komi troublé yango songa na esko epana yo komeka kokosanga te loba langa vérité ebanda wapi ezalaki nini ou bien simano batu bazali bolinga bobi sa réputation ya Masasi ti siko na comprendre te ti siko na zo comprendre de l'autre côté yo siko za bien placé expliquer ngai etaka bando sala makambo wana soki eza ya solo c'est yo sa mwana mabe siko yo expliquer nga siko yo eza nini eleka. Merci pour la parole, Tata Mwasi. Nazobate. Namukolo. Na koko fanda boite na inventer les kamombo lokola oyo. Dans la conscience na ngana yebi ke na okosela mutu makambo. Na sangote. Tata Mwasi nyoso ba yebi so eza solo. Tata Mwasi nga so na confesser. Eloko eleka na bomwana nga. Parce que na lingi naza délivrer. De longa na bali na obota te. Na ba ko kanisa mususu ba problème mususu mususu ba problème moko boye oke na bosa na kilo mo bona sala na bomwana yango nde kanganga Tata Mwasi. Bon na éviter vérité ngoso bomona o mabe mais pour nga na ninga kina za libérer moi à l'âge de 9 ans oyebi bien muto bokolanga
papa Massas abando sanga makambo salté banda na zala moi mukie hey au monde ozopesa mpe avertise makasi mpenza neva nga bande kovoyage nga bande kovoyage Barcelone non loba te ke po esalo motema pasi c'est que je dis c'est la vérité onga na loba abando sanga makambo salté banda na zala na 9 ans ayebisaka nga ke non po tuka liboso na gangaka ekomi habitude ayebisinga mokoka nga na omeka ofunda ye eza coutume na bango yo okufa soki okufi après 1 mois nga mpe na okufa tamosi nazalaki tellement gamine je me suis dit oh so tamosi akufi tamosi moto abokola nga tamosi moto asombela nga bilamba tamosi asalela nga ti tamosi alambela nga fufu so tamosi akufi nde na bando osalela nga papa zeno na possibilité te nde na banga nakanga motema tata mosi nanga nakanga motema donc yo ndenge oza bozolongo oyebisanga ke Massas abima na yo tata mosi abima na nga ono oloba eza vérité na obakisa eloko te na kosa mpe eloko te na olongola mpe eloko te donc ndenge yo oza mpenza oyebi nzoto mobali na nga nayebaka nayebi te nayebaka na âge ya 9 ans atraumatisanga tellement trop na bande komiyeba te pama yaya nalobi Barça est-ce que likambo ngo ntango ozoloba ozotala liboso na nsima yaya mpona nini bino bana ya mikolo oyo bobangaka te kotia mosapi na moto botiaka à l'aise yaya tamosese likambo mpenanga na okosela esele makambo na okosela papa Massas makambo oyo abokoninga banena za yo okoti na ekili ya bato bazobundisa mobali nanga obosali bafufu nyonso olia na ndako na ye obosala bilamba asombela yo nyonso obosala Barcelone yo loya kominimize mobali nanga ke yo obima na ye ka bango yanga na vai ne bajour na boti na ye bana tovai ne tozobokola bana ye akende kokoma ntina limite abima na yo mpo nini bozalaka boye ekoyaya nayebi ke ozoluka mabota me luka yango na kimia koluka trouble te na kati ya mabota mpona kobota na yo obie deno ezali olingi okabola nga na yaya nanga olingi okabola biso naye kokebisa yo omo nde naye awa boye naye kokebisa yo ndenge yo ozobatela libano ndenge mpe nazobatela ya ngai kwasateke lokola biso si ekomi ya bakoko nde ekufa te naza na posta nango cuidado attention naloba na yo sotamosi nyonso nalobi d'après yo nakosi makambo okosi okinga mwana mabe omoni yo bandakala kati babanda obengo mwana mabe me ngana mabe mwana mabe nange bimika mwana mabe kuti na obengo eza malamu omoni nde oza boye na omona sirène yo oyo bible ebenga mpenza race de vipère nde yo mpenza Barcelone ndenge oza boye mwana mabe makasi donc ozotata kilo ya moto ozoloba te ozotata age na ye te olingo bebisa ministère na yo bien koma naye koyebisa yo boye lelo te lobi te nayebi nakoloba no maloba mabe te naza mwana nzambe bible elobi gardez silence je combattrai pour vous nzambe akobundela ye mpo aza mosala nzambe nzambe mpe akobundela nga réputation solingo obebisa wana mais lelo te lobi te yo okoya koluka biso mpo oyebi ndako bisika ezali oya kosenga pardon okoya kosenga biso pardon mwana mabe alongo makolo na nzela nga leka kobota moso ozobota te balingo opesa trouble oyo n'importe quoi tokabola nga na yaya nanga ubi ozali na sofa mobali nanga olinga pesa yo ye boni boyeko tembesili chaîne moko kaka ekangi masolo ya bateatre ya banzonzingi na YouTube Edo Kaungu TV moko te partout panza sango mpe kotikala nsima te o yebela vision sabone na chaîne ye elengi na YouTube Edo Kaungu TV oyo suka ye elengi emami konkura akanga masolo ya bateatre ya nzonzingi elengi ya YouTube Edo Kaungu télévision oza deja ya kosekela osalishwa malamu